batata ba mama mbote na bino bipai biso bozwi libaku ya kolanda mongongo ya papa Simon Kimbangu kiangani na mokolo malelo ya le 15 octobre 2018 epai kani biso banso tokolanda molulu ya bokundi nzoto ya papa Ndubu Toma oyo asalaka bongo moko ya baye oyo bakangama o bakenda na mokili ya Amerika nde na yango na tina ya kotosa tope elaka ya papa Simon Kimbangu asila koloba ete baye oyo batekama bakozonga na mokili na biso nde na yango nzoto ya papa Ndubu Toma esili bongo kozongela biso nde na yango mokolo malelo ekokundama awa na mboka nkamba Yelusalemi ya sika na lilita ya Ngombeli Nzuka kuna esika toyebi ete mama mwilu asilaki bongo kokundama nde na yango bande balandi soki oyo ekoleka soki maimaso makoleka na mokolo malelo soki makomi na kimia pe na bolamu lipai bozwi libaku ya kolanda biso mokolo malelo nde papa Lando Alphonse pe papa Fils Kufeta nde bakokomisela bino maima koleka na mokolo malelo nde liboso elobeli ezali ngawa bino papa Nelson Yema nde natiki bino omaboko mabango po ete batalisa bino pe bamonisa bino mai oyo makoleka na mokolo malelo awa na mboka nkamba ya Yelusalemi ya sika.
kwanza tobandi programme ya biso mais programme ezali boye chorale oyo ezali awa soki jeteki bie dirige be koleki apesa biso nzembo moko to mibale soki esili tokoleka na dépôt ya bafleur soki tozisi dépôt ya bafleur nde tokoyoka oraison funèbre nde na famille mpe liloba kozala yango soki esili wana nzambe wa biso akopesa libondeli mpe toke na cimetière donc programme eza lolenge wana chorale eza sur place apesa biso nzembo moko to mibale ya mikuse esili wana dépôt ya bafleur togerbe de fleur esili wana nde tokoleka na oraison funèbre et puis moya famille enasuka nzambe wa biso akopesa libondeli mpona leve du corps kokende na cimetière na kombo tata mwana mpe tata molimo santu amen. Kwanza
fini un peu pas. Moi, on a fait mon sang. Qui m'a contre-joué là? Azora mon question, il faut la contre-jouer. La première juillet 1924. Finaye, na kanisi lodi na kati ya Lingomba, toka kita mbana balobaki. Alingaka azala docteur, médecin. Mais azwaki appel ya Tata Nzambe et orienté à vers Moussara ya Tata Nzambe. Ayekolaki pe akomaki nganga ya Nzambe. Atambolaki mingi. Vers les années 1960, ye ayaka na Congo comme missionnaire. Na tango wana ndiye akutanaka na papa Dienge na Kuntuma. Na tango bakutanaka à partir de la relation de na Lingomba bangisi bandaka. Tango azongaka na mboka ya États-Unis, kuna pe a continuer la mission mususu. Kasi tango azongi agardaka la relation oyo ezalaki na Lingomba, mais à un moment donné eyaka kokatana. Na 1972, papa Dienge atindaka mama Rose yaya na biso liboso oyo bayebi azalaka secrétaire ya na secrétariat général ya Lingomba mama Rose akutaki kotika biso mbongo eleki ye ntango akendaka na États-Unis. Papa Fumalongo asalaki arrangement na papa Révérend Owanga azalaka na Canada, atie en contact na papa Thomas po ete avanda na ndako na ye ntango mission oyo bakendelaki esilaki. Nde ye avandaka na ndako ya papa Thomas, bakabolaki bachambre na mbeto na bana oyo bomoni bazali awa. Papa na bango na bolingo azalaki na yango, ayebisi mwana ya mwasi fo balala chambre moko mbeto moko na mama Rose. Mwayeba boyo ezalaka te malgré awutaki Afrique, batosaki tata na bango. Banda ntango wana relation ye kozonga susu communication na papa Diengenda. Na mwa wana kaka papa Diengenda akamataka drapeau ya Lingomba. Papa tozongisa drapeau wana tobosanaki yango, bana balingaki bamema yango balakisa na Lingomba. Drapeau wana ya Lingomba ye ayaka nango, atiaka yango na ndako na ye. Baoyo basi bakoma na ndako na ye bakoyeba lokola papa na biso oyo azalaki kolia awutaka Angola azalaki ya molai na bosani kombo papa da Silva na kanisi asi aya na ndako wana na mimai na ndako ya papa Thomas. Drapo wana atiaka yango na mesa na ye oyo azalaki kotya Bible na ye. Ntango nyonso moto soki akei kotala ye, soki fo asambelela ye akosambelela ye likolo ya Bible wana oyo ezalaki na drapo ya Lingomba ya Kimbangisi. Tango tuli kokoma vers les années 1999, tango Lingomba ya Kimbangisi ebandi na États-Unis, ye moto ya liboso abandaki yango. Pamba te tozalaki na pasteur te oyo akoki kotambusa Lingomba, ye malgré azalaki Kimbangisi converti te, na ndenge azalaki nganga Nzambe, na ndenge papa atindelaka ye drapeau, donc andimonaki ezali mokumba papa apesaki ye atonga atelemisa Lingomba ya Kimbangisi na mboka États-Unis. Lingomba ya Kimbangisi ye abandaki na plus de 30 ans, azalaki kote ya biso chaque dimanche. Chaque dimanche pe soka ye akozanga te akotia chèque na ye ya $50 na Ntinsani. De a partir ya wana azalaki na biso elongo ntina moma mosusu akomaki mokolo moye akontinue so eza mpenza te kozala na biso régulièrement biso moko nde kozwa contrôle ya Lingomba totalement. Ngai nasalaka ye interview, malheureusement toye na cassette wana te, mais rateleki tokotindela bino DVD wana na interview tosalaka ye personnellement ngam nasalaka ye yango na 2003. Interview nasalaka ye alobaka na ngai ye azali Kimbangisi. Azali Kimbangisi te ke oui akei na procédure oyo bato nyonso bakokendelaka te, kasi azali Kimbangisi pamba te akondimelaka papa Simon Kimbangu. Eloko ye ayebisaka ngai na mokuse na interview nasalaka ye, nani bana na ye bayebi yango te. Wana ezalaki kaka ngai na ye na kati ya bureau na ye na filmaka yango baimage wana ezali andimaka azali Kimbangisi. Tango aye kokufa naliwa na ye na 2012 ya solo tango akufaki papa
nakanisi napesaka yo communication ndenge papa Thomas akufaka. Papa yo opesaka message ya condoléance mpe olobaka ete ya solo ndenge kaka famille ekolingela soki balingi baya kokunda ye na nkamba bango kaka soki mpe bakokunda ye kuna meloko eza plus important molimo na ye ekota na nkamba wana maloba yo opesaka ngai napesaka yango mpe na famille ya solo famille mpe banda ntango wana bavandaki makanisi ezalaki ebele mais banda 2012 akufaki na 11 janvier 2012 banda ntango wana tosalaka cérémonie batiaka ye na cercueil baye na ye na église oyo ya monene ya kuna bato bazalaka ya minene basalaka oyo bakokosala biso mpe lingwemba na yo papa tozalaka mwa miziki na biso ya moke ebetaka tosalaka mpe defile na nzembo oyo ye azali kolinga mingi nzembo yango azali omboka nkamba azalaki kolinga nzembo wana mingi papa oyo tomoni alape ya lelo omboka nkamba soki bazoyema bazali komona neti amataka likolo ezalaki kopesa ye vraimen donc ndenge tobengaka biso chair de poule toyembelaka ye nzembo wana nsima nde wana bamemaka nzoto na ye bakendeki kotumba yango mpo batia yango na mwa kesi putulu banda ntango wana babombaki yango ndi ntango oyo ndenge yo moko bongiselaka makambo ntango nayaki na papa Jobi Zilimbala liboso ya mibale na nkamba na 2016 na centenaire papa Jobi Zili azalaki moninga ya ye papa Thomas kasi na ndenge kaka ezalaka soki moto sa akufi relation parfois na bana ekomaka distance ntango ye nzambe na biso obongisaki ngai na papa Jobi Zili tokutana toteya ye likambo ya papa Simoki Mbanga ntango toye na ye na nkamba ntango toye mbala ya mibale ntango ayebi ke papa Thomas azalaki bayebanaki abi oyebi nga na lobi ye azalaki paster abi naza na besoin namona bana na ye nde ngai nasalaki arrangement wana bana nyonso amemi bango na ndako ya ye papa Jobi Zili tokutanaki na année oyo na le 3 janvier 2018 tovandaki ni place papa Jobi Zili ayekobaki nga nasololaki na papa mokonzi ya kule alobaki problème eza te tomema nzoto na nkamba bana mpe balobi lokola nyonso okutani na ye bosololi biso mpe biso nyonso tondimi de décision oyo toyeli lelo ezwamaki le 3 janvier 2018 na ndako ya papa Jobi Zili nde kuna décision ezwamaki na ndenge yo moko papa obongiseli biso makambo nyonso na ndenge tokomi lelo donc voilà na mokuse papa oyo tovandeli azali ndenge azali attachement na ye na lingomba attachement na ye na bapapa asalisi biso mingi aintroduire biso na bisika ebele ngai moko ntango na ye sika na mboka malgré monoko nayebaki nano te azalaki komema ngai na bareunion ya minene ya banganga nzambe oyo ya Atlanta oyo babengaka baplaque clerge aintroduisanga bisika wana me lokola mpe wana monoko eza nano te ezalaki mpasi mpo ngai nakende nga moko banda mpe atika na ye aketika biso donc bareunion wana mpe ngambo wana kokende kuna eza te pamba te ye moto azalaki nzela azalaki komema biso na bisika wana donc voilà mpona kokende mosika te en bref na oyo biso lingomba topesi bino lingomba ya États-Unis na ndenge papa Thomas mosalani nasali na kati na lingomba na biso papa Simoki Mbanga Kiangani nayebi ke yo oza nzambe oyebi na yo nyonso kasi ndenge baza na mosuni yango oyo biso topesi merci papa famille oya baza mpe na liloba bakoloba bango bakanisaki ozala na cimetière me nasi nayebisi bango na ndenge kutini ya lingomba makambo nyonso ekosukela awa donc famille mpe oya kopesa ekobanda nano papa Jobi Zili e famille mpe oya ekopesa mwa liloba tosukisi na komba tata mwana mpe molimo santo amen. Clergy, the family, friends of my good friend, Dr. T. I call him simply Dr. T. I'm at a disadvantage that I do not speak French. But this Kimbangas church just totally outdoes itself. I'm amazed, and I neglected to acknowledge yesterday the kind of hospitality that this family and
this delegation has received such band I'm sorry. We've been fed royally. The people that drove us around, the security that protected us, everything has been just marvelous. And the choirs, it's almost like Diane went to heaven and hear these wonderful voices, and this band is unparalleled. I've lived a lot of years, but I've never seen anything like it. And to see the crowd here, it's amazing, it's a blessing. The length of life for a woman or a man is 3 I'm sorry, which is 70 years, but by regional strength, 80 years. Which is 80 years. But Dr. T lived 88 years. And I think the family, his son and his daughter is rejoicing with the Kimbangas Church because his desire was to be brought here from the United States. His remains to be here until the Lord calls. Now there's some marvelous things that's happening in this place. I remember being here, I guess 3 or 4 years ago, the first time I arrived. I was here, maybe the second time, on the occasion of cutting a ribbon on the restaurant. And I went back yesterday, and one of the things that was quite noteworthy, that was the place where Papa Simon met, the spot where Papa Simon met Jesus Christ. There was a stump there that had been there 94 years, and there was some wondering what kind of tree was that. But when we went back yesterday, the tree is sprouting out and growing. And Mama said, I know what kind of tree it is, and she pulled some of the leaves off and started chewing and said, good for your stomach. So I'm blessed to be here to take Papa T back to his wife. And we do believe that one day they will be eternally together with all of us. And the question arises, must Papa Simon Kimba Wangu bear the cross alone and all the world go free? No, there's a cross for everyone. And there's a cross for me and for you. Thank you. D'abord, azali honoré pour la kozala awa na mokolo malelo, surtout que pour la honoré kotika moninga na ye Papa Thomas. Ya solo ya azali moninga na ye. Famille pe ezali famille moko malamu. Me komona akei oya monene lingomba banda papa yo moko mokonza bule bambuta lingomba mobimba na ndenge bazoswanye bango sécurité protocole makambo nyonso ezali très étonnant mpona bango ezali vraiment bayebi kote ndenge nini nakoki kolobela yango nazali na esengo mingi na mokolo ya lelo ya solo ameki korapele ke kotala na foule ya boye na namoni eloko ya boye te mbala liboso azwa komona makambo oyo ndenge ezali kosalama amoni susu ke mbala na ya mibale ntango ayaka awa na centenaire tokendaka inauguration ya zomboli ya kela pai restaurant ezali ya solo papa oinauguraka restaurant amonaka nzete ezalaka wana ezalaka ekauka ya moke me ya mbala oyo lobilobi atango tozongi ake kuna baexplike bamoni nzete eboti eke nzete elobi boyebi na sorte ya nzete amituni vraiment tata nzambe aza monene mpe mama azalaki na biso ayebi nzete yango ezali nini alobi nzete wana soko le likasa nango yango esilesaka libumu pasi nzete mwindo esalesaka pasi ya libumu esalesaka makambo ebele yango wana lelo vraiment ezali esengo mingi mpona komona ete mosala oyo Papa Thomas eloko aye kotika ye azala esika moko na mwasi na ye un jour biso nyonso tokokutana elongo nayebi ke na pasi oyo pamokolo nyonso amonaki papa sipoki mbanga amonaki
yango le kosalaka biso nyonso tozwa lobiko na komba tata mwana mpe molimo osala. Amen. My name is Carolyn Aquia Linetti McCrary, and I come from Atlanta, Georgia, in the United States of America. I'm a student of Dr. Papa Thomas, Dr. Ndugu Toforiata. By the way of him and from God, he saved my life because he taught me about things spiritual and theological. I have here some words from a book that he wrote, and he wrote several books. This book is entitled Christ Kwanzaa, and it means Christ as Jesus Christ, and Kwanzaa, meaning first fruits, from the Kiswahili language. In it, he says, the spirit of reverence for life is the most personal and precious moment of human consciousness. There is something in the worship experience, like we have today, that is very sacred and binds us with the tender bonds of spirituality. With the loss of reverence for life, esteem for the sacred, and the bonds of spirituality, life becomes disconnected from its essential reason for being in moral consciousness of human conduct and deteriorates into moral anarchy or spiritual bankruptcy. It is true that the African Americans have been and are subjected to systematic violence through protracted and systematic oppression. It is true that the personal, familial, and institutional breakdowns have seriously damaged the structures and mechanisms that sustain or renew the socialization process of the African American community as well as the wider society. And then he leaves by saying, nevertheless, the resources, the strengths, the strengths, the resilience, and responsibility for the quality of African American life remain in the hands of African Americans. Dr. Thomas Ndugu Tofariata taught us this symbol, Jinyame, which means God above all. He also taught us from Kiswahili 3 words, Harambe, let's pull together, Uhuru, freedom, Nakazi, and work. It reminds me of what Simon Kimbangu and Molimo Mosanto teaches us, that we must stay together, we must have commandments, we must have love, and we must have work. So, if I pronounce it correctly, tell me, Christopher. Molingo, Mibeko. Molingo, Mibeko, Misawa. Merci beaucoup. Merci. Mukuse mama alobi boy, alobi mingi, mususu atangi, alobi kombo na ye, Dr. Caroline Makwei Akuya, mwa kombo zaki molai na kati na misato wana. Ye azali abotama na Atlanta, Georgia na Itezi. Papa Toma oyo tovandeli lelo azalaki professeur na ye. Ye mutatangisaki, ye mutalakisaki nzela bunzambe. Donc pour na ye asovaki vie
na ndenge alakisaki nzela ya bonzambe oyo ye mpe lelo ndenge azali wana akoma mpe professeur ya théologie na meme université oyo papa Thomas azalaki kotangisela donc aremercie mingi mais alobi aza na mwa maloba oyo abimisi na livre papa Thomas oyo akoma mwa maloba yango na mokuse tokende kaka na paragraphe asuka pa alobi mingi na suka wana ressources force et résistance et responsabilité ya baafricain ya banoir américain ezali na maboko ya baafricain yango wana alakisaki bango makambo na Swahili. Na Swahili papa Thomas alakisaki bango jinyame sinyo ozomona wa elakisi tata nzambe aza likolo ya biso nyonso. Arambe tozala biso nyonso lisanga donc bolingo uhuru which means freedom. elakisi liberté. Yes, and work, nakazi. Nakazi eza musala donc ye asymboliza on neti mpe biso ndenge tozali na kimbangisme bolingo mibeko musala donc voilà oyo ye ayekopesa mpona lelo na ndenge ya reconnaissance epai ya papa Thomas. Merci beaucoup. Small town in America. As he grew up, he found that he loved Africa. He has come home to Africa. He will be laid to rest October 15th with two of his loves, Africa and his wife. Azalaki na bolingo mingi ya Afrika. Lelo yo haikotoye kotika ye na esika na ye ya libela na pembeni ya biloko mibale oyo alingaki mingi na po azalaki nango na bolingo Afrika mwasi na ye. I know that he's extremely happy to have this home that you all have provided for us, and we're all very grateful. We know that he's happy. He's looking down and smiling. We're grateful that you have allowed us to come to participate in this for him. Ayebi kazali na esengo epai ya azali. Azali na esengo monene mpe asepeli asengi esengo merci mingi na papa ndenge opesi bango nzela po ete baya kovivre likambo oyo na esengo oyo nde aselisi na yo wana. There's a song that we sing in America, and it says, how do we say thank you? And we say thank you by giving God the glory. We say thank you by living our life that is pleasing to God. Eza na nzembo toyimbaka na Etats-Unis, nzembo yango ekolobaka ndenge nini ya kopesa tata nzambe merci. Bapesaka tata nzambe merci soko ozali koyembela ye nzembo mpe soko ozali kosalela ye likambo ya kitoko. And that's how my father lived his life, by saying thank you to God and trying to live a life that was pleasing unto him. Yango wana tata na bango asalaki koremercie tata nzambe ndenge azali koremercie tata nzambe mpe kosala likambo oyo tata nzambe akosepela na yango yango wana nde ezali faso ya kitoko ya kokumisa tata nzambe. And I offer this song to you now. And I offer this song to you now. Sikoyo akoyemba nzembo yango. How do I say thanks for the things you have done for me? Things so undeserved, yet you gave to prove your love for me. The voices of a million angels could not express my gratitude. All that I am and ever owe to be, I owe it all to thee.
To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. With His hands He has saved me. With His power, Lord, you saved me. To God be the glory for the things He has done. Just let me live my life. Let it be pleasing, Lord, to Thee. And if I should gain any praise, let it go to Calvary. With His hands He has saved me. With His power, Lord, you save me. To God be the glory for the things He has done. Namukuse ndembo lobi lokumo pa ya tata Nzambe. Lokumo soso pa ya tata Nzambe na makambo nyonso oyo akosalelaka biso na ndenge azokotika biso tovivre yo nyonso lokumo topesa na Nzambe ye nde moto akokide biso na nyonso. Merci. Lingomba totondi bino botondi. Ba utiko yebisa biso ete ba mingi baye na ba gerbe de fleurs en retard. To sengi na bango baleka liboso kotika ba fleurs rapidement liboso ya nzoto ya ndeko na biso. Calme, to lingi kolanda libondeli ya suka ekopesa bela biso epai ya tata molimo sample. Etopesi epai ya tata biso. Mission mingi kuna église Kimbangui. Est-ce que et l'accès que pour les alliés fêtes
na mwana mosparfait ezali poni tanga yango pete liboso ya mibale ya misato voilà papa alongi na ye alongi lelo ezali fete na ye mabina ya mabe ezali te Yinduki Mamoni Bonne salamala cha kocha wa Deve provar papa longi na ye, oyo ezali fete na ye, otango ekoki. Kuna epa tokendaka makambo na ye deja ayamba ye biso tozokokisa kaka mokano oyokani kola mwana pete na 86 mama ayaki kokungama awa ye mpe alobaki soki atiki biso akoya kokundama awa lelo oyo na nzoto na molimo ezali wapi kabakotango nakokotala yango nalobi akona elembo bongolemango te pamba te likambo oyo eyemba na biso awa na kamba nzambe amonaki ete na Etats-Unis amonaki pasi mingi bayokomaki oyo mosantu alingaki atitela bango kuna eloko baboyaki bango kuna mipeko ezalaki makasi awa bamonaki ke mipeko eza makasi baboyaki biso tozwi na biso esengo te esengo te nasi pe likambo yango etangama kaka epa na biso yango ekutela biso awa kaka molimo santo ayene na nkama toyambaki ene toyambaki ete kino lelo oyo tosinga likambo wana bakoya kaka o bakokende wapi okende pai te kakawa sika molimo ezali ilokolobi papa Toma kufa betango natali mwana na ya mobali soki ozaki na likambo na papa Toma mwana aza wana na kotuna ye tokoni bongo te donc bakokani aka na ye mpona bongo likambo oyo tosali nzambe asepeli biso mpe tosepeli awa tozokende lelo toaza kovoyage me nakota mpe mosole mwa masolo ndambo ezali tokende lombango tozonga lombango tosisa programe na bango soki topesi bango korevoir bakei tokoti na makambo mosusu toyokani tosilisi na kombo tata mwana te tata molimo santo santu episameli biso na tata molimo santu na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana ya tata molimo santu tina likambo oyo bino boyebi yango soki papa Toma andimaki nzoto na ye ezonga na nkamba bino nde boyebi na ntango oyo azalaka awa kongo basolo na bango kobanda kokamfumalo na ye moko papa Toma oyo bakangaki lelo toye kokokisa likambo na bango ozoto eye kokundama awa molimo ekote na Yerusalemu na misala oyo basalaki ya solo toza mokili ya masumu tosalaka oyo bino kosepelaka nango te kasi lokola ayebaki nzela na bino na pasi oyo amonaki na mokili na programe ya nzambe oyo azalaki na mateya bato tikete oyamba molimo na ye aye kozali ekuti pamba te soki totali
na basana na bamula oyo ya sali nzoto ekoti lelo ya solo oyamba molimo na ye siko oyamba yango biso tozokokisa kaka mokama ndenge yasengelaki lelo tozokende na souverture kotika nzoto mozoyi na biso bandela lelo kaka mpe bazali kokende monisa bango na malamu na Kinshasa yomile bakozwa foro bake na Etats-Unis okomisa bango kuna yango nde tosengi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo sana amen oyo baza na programme sport Musique. Papa. Jangan panji. Jangan mungkin panji. Jangan mungkin panji. Mama bandeko balandi ya solo biso banso tozali komona ma ezali koleka awa sasa epi na mboka nkamba eluselemi ya sika kasi tokoyebisa na bino ete tokomi bongo na ngonga ya 12h02 epai kani nzoto ya papa Thomas ezali bongo
ko kende malembe po ete to kende ko tika ye na ndako na ye ya suka ya solo papa batata ba mama ndenge tozali koloba ete nulle part ailleurs ezana lingomba moko te ekoki kosala organisation ya boye soki eyamba ya papa Simon Kimbangu te nde na yango na kanisa biso banso tolandi maye masili bongo koleka nde tokomi bongo na eleko eye nzoto esili bongo kolongwa po ete ekende isi. Voilà ndenge tolobi ete bandeko balandi tozokende kotika nzoto ya papa Thomas na ndako na ye ya suka epai kani molongani wa ye asilaka bongo kotika biso na uta mobu mwa koto moko kama libwa tuku mwambe na motoba tope 1986 ndetala epai kani mibu tuku misatu na mibale esili bongo koleka tope 32 ans depuis mama tope molongani wa ye asilaka bongo kotika biso nde lelo oyo papa Thomas ye akokende kokutana na molongani wa ye papa Gile na pesi ono maloba pamba te ebele basokolanda biso na ngonga oyo ezala pe bandeko na biso kuna na este na yebiete okoki kozanga liloba te pona ko yebisa bango nini ezokoleka awa na nkamba Yerusalemi ya sika et surtout que liboso ya tata mokonzi ya bule Simon Kimbangu Kiangani pe liboso ya batambusi nyonso oyo bauti province par province différent baye awa na tina molulu oya le 12 octobre oyo to uti bongo ko sepela biso banso mibu tuku motoba na sambo to pe 67e année uta papa Simon Kimbangu atika biso pe mbotama ya papa Simon Kimbangu Kiangani malobe pa na yo papa Gile. Kweli wa baba wa mama ambao mkitufuata katika siku hii ya leo tariki 15 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2018 tunapatikana pankamba Yerusalema mpya katika siku ya leo. Mkiona kama vile mkiona hapo inakuwa ni mwili ya baba Thomas akiwa Noir Americain ambaye aliweza akifariki huko pa Amerika na baada ya kufariki baada yeye aweze kufariki aliweza kaaga na kusema mwili yangu mtaubeba huko pankamba Yerusalema mpya. Kwa kweli na leo imefanyika. Vous nous voyez là-bas, c'est le cortège funérailles de Papa Thomas qui est un noir américain qui avait rendu l'âme justement en Amérique, donc aux États-Unis. Avant sa mort, il dira à ses enfants que vous rapatrierez mon corps en Afrique. Pourquoi? Parce que nous sommes venus de l'Afrique et c'est là, en République démocratique du Congo, en Kamba, la Nouvelle-Jérusalem. Voilà, chose provenant des États-Unis, ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, pour rapatrier le corps de leur père, Papa Thomas. Voilà, c'est maintenant le funérail, c'est la cérémonie funéraille de Papa Thomas et là nous l'acheminons justement au cimetière de Maman Mwilou, en Gom des enfants de Dieu, ici en Kamba, la Nouvelle-Jérusalem, où règne Papa Simon Kimbangu Kiangani, le patron de la 4e génération, le Saint-Esprit que Jésus-Christ nous a promis. Papa Simon Kimbangu Kiangani, il est Dieu, c'est le Saint-Esprit, Dieu de promesses qui va accomplir toutes les promesses nous laissées par non papa, c'est-à-dire papa qui sont le Charles Daniel, papa Dialungana Kiangani et papa Paul Salomon, papa Diangenda Kuntima, Joseph. Voilà en quelque sorte la quintessence de cette journée. Nous ne sommes pas seuls. Je suis avec papa Nelson qui va vous dire un mot à Lingala concernant cette cérémonie. Merci papa Nelson, à vous l'antenne. Là directement vous parlez de scoutisme, non? Matondi mingi papa Gile pona kopesa ngai lobeli ya solo bandeko balandi ndenge toyebisaki na bino ete lelo tozali bongo mokolo mwa lundi le 15 octobre 2018 awa na mboka nkamba Yerusalemi ya sika e paikani biso banso tozali bongo komona ete ya solo papa Simon Kimbangu ayaki pona biso kaka te awa na Afrique kasi pona mokili mobimba ya solo papa Thomas ye asilaka bongo kotika biso uta 2012
kuna na mboka États-Unis d'Amérique. Kasi natina ya kotala maye oyo yesilaka bongo koloba pamba te balobaka ete lia biloko oyo muwei atiki kasi maloba na ye kolia yango te nde Papa Thomas aloba ete ngai pe mukolo tata Nzambe akozwa molimo na ngai esengeli ete nakoka bongo nzoto na ngai koka bongo kokende esika molongani na ngai akundamaki nde wana tozali bongo komona ete Papa Thomas mukolo mwa lelo ye azali bongo kokende ete akoka bongo kokutana na molongani wa ye oyo atika biso uta na 1986 oyo nzoto na ye esilaka bongo kokundama awa na mboka nkamba elutselemi ya sika kasi bande kobalandi bokoyeba ete tozali bongo ebele pamba te Yerusalem ya sika ekoyamba mabota ya mokili mobimba nde tokopesa pe maloba epa ya Papa Charles po ete akoka bongo koyebisa pe biso oyo ezokoleka awa. Senhor, obrigado sobre o microfone dado comigo. Nesse momento estamos lá no cemitério para enterrar nossos irmãos afro-americanos, porque foi prometido antigamente, no tempo dos nossos bisavós, no tempo do Papa Simão Kimbangu, no tempo dos nossos papais, 3 papais, disseram que os dias próximos, os irmãos que foram vendidos nos estrangeiros, nos americanos, vão voltar. Agora estamos a ver, o princípio já iniciou. O irmão falecido antigamente já tinha falecido lá na América, afro-americano. A mulher dele já tinha chegado aqui em 1985. Foi enterrado aqui, agora, hoje é dia, o marido. Porque foi a promessa, significa que os americanos daqui a pouco vão chegar aqui na terra de seus bisavós, porque foram vendidos antigamente. Obrigado, vou entregar mais o micro no meu irmão, o Papa, o Nelson, que está comigo aí. Vingi batata na mama betume kuwa eti mene ya yake luziku ya Papa Thomas ya yake afro-américain fatu mezabila ya eti faso bakitu baka kudia ina nyoso onfu mutume kubwa kumetwe kufani bika kasi ya meka tukabika diambu mutekufwa bake kuzimisaka ya uve nde betume kuzamona eti bubu yake kilumba nene lundi le 15 octobre 2018. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, comme vous nous voyez, c'est juste la continuité de ce cortège funérailles pour acheminer le corps de Papa Thomas qui est un noir américain, qui avait prédit, qui avait promis à ses enfants que mon corps sera un jour rapatrié en Afrique où règne notre Dieu, Papa Simon Kimbangu, Kiangani, voilà. Aujourd'hui, chose promise, chose faite, qui a rendu l'âme en 1986. Voilà. Aujourd'hui, sa femme avait été rapatriée ici en 1986. Voilà, c'est sa femme qui avait d'abord commencé à venir ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem. Et aujourd'hui, bon, Papa Thomas, après avoir rendu l'âme en 2012, sera rapatrié aujourd'hui
le 15 octobre 2018. Voilà, matière Mama Mouilou de Ngombe Kisuka, comme vous nous voyez déjà. On arrive et derrière nous, nous voyons l'ambulance. L'ambulance pour d'entourer d'autres fidèles kimbanguistes qui sont présents ici. Nous disons merci pour être des nôtres. Voilà, je vais céder le micro à mon confrère Papa Makese pour nous dire un mot à Kikongo. Papa Makese, à vous l'antenne. C'est bon. Oui, tate ba mama kapila kese mulumkia unu lumkia nene mululizingula beto band tuna feti zitatu feti antete feti ya ngutuka yo tubokilanga la date de naissance feti ya nzole tubokilanga mariage longo lwa felela feti antatu yawi lufwa mundu kafuanga ko kimfwamfwa kimpinga pinga batate ba mama unu tuna mufeti ya ntatu ya tata Toma lufwa lulutuki di kuna Amerika batate ba mama dia muda sivi me kwa tata Nzambi kadia dia muda siviko yo ita ya yisidi tutomene yo dila kuku ba mosi batomene temwe nake wi tutomene yamba kwa mbote ndilu ya mbote ndeko temo makulu mbote dia muda kikunda tata Nzambi fumoto iskilite tata velela mo lumu kina ivutula nitu yengendwa muno dia muda ki tuisi tona fe koko tatuka ikwa koko kuona mumakulu koko kulumikina mumakulu dia mdaki yelu semni dia kulu dia fwa batate ba mama yelu semni dia paidia tutatunga o tata Toma otomene tona yani vo wakota kwani deja ndama wakota kwani dia ngo dima tasala dia mdia patsa hanga kutoka kama yenitwa yani yemwela bia kota mu yelu semni dia Ok. Allez. Oui, batate ba mama lumukia kinene mudia tata Toma yani wena wakele afro-américain yani wadino fiando vukina fonkentwa muno wasiamina kuna yirse midiampa dikundanga tata Nzambi moto iskile tata mwanda velela mono pe lumukia mono voki fweni lunata nitwa mono kuna yirselemi dio batate ba mama tumweni nkangwa mpila yuzikuta kana mulumukia unu lumukia kinene dia mudia feti antatu ya tata Toma muntoto tatuka muntoto tavutuka batate ba mama ditumweni ku cimetière kia ngombe kintuka kukutweka tutukidi mu Yerusalemu diapa tuizili ku ngombe kintuka kuna cimetière mpasi foto mvuto la muntoto dia muntoto tatuka muntoto tavutuka batate ba mama champila kise mulumkia unu tufitikala ngindu si mosi twakala bonso kima kimosi lekila kumosi sika mana kumosi dia ki lumukia ntuka kikutuvungilanga kitukuzabudianga mbalu kwa tata Nzambi fumoto isikilizo tata mwana velela yani vo bwetu feti sa batate ba mama nitwa yani yemwela bya kota deja mu Yerusalemu yena boto formalité kila muno mosiko stawandinga ya tata munandinga ya lumputu bwetele mulukao. Merci beaucoup Papa Makese, nous sommes toujours ici en Kamba dans cette belle ambiance de festivité du 12 octobre marquant le 67e anniversaire de la disparition physique de Papa Simo Kimbangu à Lubumbashi et de la naissance de sa divinité Papa Simo Kimbangu Kiangani ici en Kamba. Nous avions reçu une forte délégation américaine qui est venue avec le corps de Papa Toma pour l'inhumation ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, au lieu où repose à jamais son épouse qui était enterrée depuis que la délégation afro-américaine a salué leur retour dans la mère patrie.
mère patrie. Donc ils sont toujours ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem. Vous voyez cette belle ambiance qui se déroule ici, en tout cas c'est fantastique, nulle part ailleurs. Donc ils savent que leur origine est africaine, mais ils doivent rentrer par Kamba, Nouvelle-Jérusalem avant que chacun d'eux retrouve son origine, son pays, sa province ou son village d'origine. Nous sommes ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, c'est ici le siège international de l'église kimbangiste. Nous sommes au cimetière de Ngombe Kisuka, où on avait enterré autrefois Maman Marie Mwilu Kiawanga depuis 1959 et exhumé en 2009. C'est ici où se trouve aussi le cimetière de tout, presque les disciples de Papa Simon Kimbangu. Alors voici cette belle ambiance que nous vous proposons ici au cimetière de Ngombe Kisuka, où nous allons procéder tout à l'heure à l'enterrement de Papa Thomas, où sa famille est venue avec depuis le... Comme chacun de nous, je passe le micro à ma consoeur, Maman Godet. Il y a mes cousins, Beto, famille, ya Papa Thomas, il y a mes bika Beto, Neba, il y a mes cousins, Bamekota, Samunati, Kutala, Iki Faso Beto, Kesadilaka, Beto, Kefutula, Ntutu, Nandi, Nantoto, Kasina Kutalaka, Papa Luzolo, Bubu, Yake Kilumwa Nene, Yai Beto, Bakimangise, Beto, Longa, Bampanga Beto, Afro-américain. Façon de ça de la cérémonie na beto ya luziku samuti ba ukekuiza bakekuiza mona ni façon beto ça de la ka mamba beto beto mona ina mwana nandi ya kento kena emotion yandi kena kudila samna kutala ti anmekuiza na bwala na yandi yandi butuki ya ba ukatukaka kuna bakwendaka la kinanga bakeyo kaka bau kasi kwaku bakesala anikela kudila samna emotion ya kutala ti cérémonie yandi kuna bakesalaka ya uvi ya una beto bakimangise beto kena devoir ya kulonga inza mvimba ya ikia Ngombe Kisuka ya teleka beto kasika kadia kawa avec asi samu na kutalaka ti kento na yandi bazika ka yandi awa ya wina yandi daka nzutu na yandi bazolaka ti ya kuisa awa na Kamba Yerusalemu beto kena mpangi gile yandi ketubila beto na ndinga ya Swahili. Kwa kweli asante Mama Godet kwa kuweza kutupatia tena nafasi ya kuweza kuongelea mambo yako yanapitika hapa Pankamba Yerusalemu ya Mupya katika siku ya leo tariki 15 mwezi wa 10 mwaka wa 2018. Kwa kweli tunaangalia hapo watu kolo tutambola ngakiesa kasikina tufamba na kampasi tala selu kabeno Papa Thomas watambula mbila mbanenu lweke mumbanza Yerusalemu bubutangu ifuene mukumvutula muntoto mutatuka ngianto kulu programu yambani sono kondo bulu diambo yindu famili kasiti yindu la dibundu ngianto kulu programu zetu zazo momoko mabeno munkumbwa seyo mwana pevi anlongo. Amen. Kwa kweli wa baba wa mama ambao mkitufuata popote mnapo, tunaangalia hapo wako wakikishusha mwili wa Baba Thomas ndani ya nafasi yake ya mwisho. Kwa kweli tunaona ni wao tunawaita wa scout kimbangist, wako wakishusha mwili wa Baba Thomas katika siku ya leo tariki 15 mwezi wa 10 mwaka wa 2018. Kwa kweli Baba Thomas aliweza kuaga na kusema ya kwamba mimi nakuwa mtu wa Afrika na kama ya mambo tunaangalia hapo ni wao watoto wa Baba Thomas, tukimuona pale mama ambaye anakuwa mtoto wake wa mwisho naye aliweza kufika na huyo anatukewa. Kwanza angalia namna gani wameleta mwili ya baba hapa Pankamba Yerusalemu Mupya katika siku ya leo. Tunasema wao tunawaona wanakuwa watoto wako wakitupa maua ni ya kaburini ya baba yao Baba Thomas. Baba Thomas akiwa Noir America ambaye aliweza akiaga na kusema mwili wake utakuja hapa leo, imeweza ukafanyika. Lakini Mama Godet, unaweza kuwa na neno ya kuweza kusema katika siku ya leo? Mama Godet, ni kwa microphone. Matondo mingi pagile ya solo wala ya solo bana batondi na emotion pona kotala kaete bango kuna bamona kama bana ya Papa Thomas batondi na emotion pona kotala cimetière ya mama na bango pe nde ba yepo batiela epe fololo
bazali kolela mpona kotala ete mama asika bango lelo papa mpe aye kovanda pembeni ya mama na bango awa nde mboka na bango bauta batondi na émotion makasi na banza papa Ferdinand okoyebisa mpe bayi Falansa bayoka oyo ezali koleka awa na esika oyo. Merci beaucoup Maman Godé. Nous vous informons que là c'est la famille biologique, les enfants biologiques de papa Thomas et sa chère épouse qui circulent autour de la tombe de leur regrettée mère. Ils vont tourner aussi autour de la tombe de papa Thomas. Comme ils savent que c'est l'Afrique, leur mère patrie, ils sont venus retourner le corps de leurs parents. Ils ont amené le corps de leur père pour l'inhumer à côté de sa chère épouse. Papa Makese, je ne sais pas quel commentaire tu peux faire. L'identité. Voilà, Papa Makese. Oui, tata afro-américain. Watuna votata Simon Kimbangu yani mwanda ludi mwanda velela ndio moma kulu kwa yani mena enkento no wafwa bilumbi luta buka fauza ziami na kujirisa media pa kusimeteri kia ngombe kitsuka. Mama tozwami awa na cimetière ya ngombe Kintsuka esika toyeko kunda papa na biso papa Thomas azaki musali munene abundela kili ngomba ya papa Simon Kimbangu kiangani kuna na États-Unis ngonga na koki oyo ye akupaki ye alobaki mwasi na ngatel make bakunda na nkamba Nouvelle-Jérusalem ngai pe mukolo nanga soke koki bosala tu bome manzoto na ngai esika ya mwasi na nga bakundaki ye na nkamba Nouvelle-Jérusalem yango tomoni ngonge koki voilà ngonge koki Oto eko ja papa Thomas na mabele pourquoi parce que to uta na mabele to kozonga pe na mabele oui ya solo batata ba mama esengo boko mona ngo wapi soki na lingombo te to kozonga sa elobeli epa ya papa Nelson po ako kolakisa biso mainini o ezoleka na cimetière ngombe Kintsuka papa Nelson. Oui, merci Landi. Micro na biso ko tambola na tina ete totala pe esengo ya bandimi ya papa Simon Kimbangu na mukolo mwalelo oyo ezali bongo koleka awa na cimetière ya mama Mwilu. Ya solo mingi bakotuna pona nini mikolo oyo basoko kunda batu na cimetière ya Sikame. Pourquoi baye na cimetière ya mama Mwilu? Ya solo pambate mulongani ya papa Thomas ye asila bongo kotika biso nzoto na ye ezali awa na cimetière ya mama Mwilu. Nde paikani espace etikala na tina ete papa Thomas mukolo akozongisa nzoto mbe nzoto na ye ekoka bongo koya nde epai kani lelo oyo tosili bongo ko se retrouver awa na cimetière ya mama Mwilu kasi bande ko balandi micro na biso ekotambola na tina ete totala pe esengo ya bana papa Simon Kimbangu na oyo esili bongo ko salama na mukolo mwa lelo awa ya le 15 octobre 2018.
Thank you.